Bana nyonso babotami na 21e siècle baza penza kitoko koleka bana 1900. Communiquer na mibali nyonso bazo sala ka choix na génération oyo boye ba eloko bozo bala to boy divorce to boy si je savais to boy que ma chérie tu as changé te bomo na nyonso to biso génération na biso oyo oyo ya ba fille lelo génération oyo to linga pas cité biso so to bi iPhone po photo kanga ba photo po photo snapé photo posté génération na biso ata mobalo koti faiti yeba ke na koteka makala te parce que bato ba kotala nga to vivana na matalana na pona raba commerce ko sala soit po pesa ngambo na somba kabelo na posta kana basaki ete kamete kamate ba defa te ya onde ngana ko sala na bima na wenze te bozo yeba génération na biso yebi na mo soumission te balobi yo na fo banda ko linga po soumission ya malem malembe génération a lilo boza la verti to boy na biso ba problème ke ono mo so vraiment na o yebi ye deja ya ngamo na mi yebi se libino génération yebi pasité génération so za besoin mbongo il faut pia mbongo balobi info mobali na soin na ye génération oyo mo sa za na lilo ba ko globa ko gangela to lobi akotombokela yo tiango dana mutu po yo mo pesi do fu kama ki da osa ke demande na mariage yeba ke demande na mariage donc fu kama ne pas mindele mibali bazana na se yo po koma na se génération a lilo to bona biso ba problème o mama loba kite na sina mi lobeli yo ko se battre cho kata ki ngodi fu pesa a imbongo atoka bandeko bobanga bozwa mayele soko botama na 1900. Chokomi na 2000. Tangu tobandi 2000 timu kwa lalelo. Banda tu bazo botama sir mezi. Bazo botama na biloko tu komple. Baza na ba bezwe ya ba sirijite. Memi na ba fichi tangu ba okola. Communiquer na mibali nyonso bazo sala ka choix na génération oyo boye ba eloko bozo bala to boy divorce to boy si je savais to boy que ma chérie tu as changé te bomo na nyonso to biso génération na biso oyo oyo ya ba fille lelo génération oyo to linga pas cité biso so to bi iPhone po photo kanga ba photo po photo snapé photo posté génération na biso ata mobalo koti faiti yeba ke na koteka makala te parce que bato ba kotala nga to vivana na matalana na pona raba commerce ko sala soit po pesa ngambo na somba kabelo na posta kana basaki ete kamete kamate ba defa te ya onde ngana ko sala na bima na wenze te bozo yeba génération na biso yebi na mo soumission te balobi yo na fo banda ko linga po soumission ya malem malembe génération a lilo boza la verti to boy na biso ba problème ke ono mo so vraiment na o yebi ye deja ya ngamo na mi yebi se libino génération yebi pasité génération so za besoin mbongo il faut pia mbongo balobi info mobali na soin na ye génération oyo mo sa za na lilo ba ko globa ko gangela to lobi akotombokela yo tiango dana mutu po yo mo pesi do fu kama ki da osa ke demande na mariage yeba ke demande na mariage donc fu kama ne pas mindele mibali bazana se yo po koma na se génération a lilo to bona biso ba problème o mama loba kite na sina mi lobeli yo ko se battre cho kata ki ngodi fu pesa a imbongo bali bien taillé yangwana bandeko basi tomi bali ya 1900, attention, pila mosi keba. Pote ba papa, ba mama bandeko. Pote barando, na barando net. Pote batoyo balinga karando, na ba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bebe. Bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, kabongo. Communiquer na mibali nyonso bazo sala ka choix na génération oyo boye ba eloko bozo bala to boy divorce to boy si je savais to boy que ma chérie tu as changé te bomo na nyonso to biso génération na biso oyo oyo ya ba fille lelo génération oyo to linga pas cité
biso soto bi iPhone po photo kanga ba photo po photo snapé photo posté génération na biso ata mobale koti faiti yeba ke na koteka makala te parce que batu ba kotalanga to viva na matalana na pona raba commerce ko sala soit po pesa ngambo na somba kabelo na posta kana ba sac ete kamete kamate ba defa te yaonde ngana ko sala na bima na wenze te bozo yeba génération na biso yebi na mo soumission te balobi yo na fo banda ko linga po soumission ya malem malembe génération lilo boza la verti to boy na biso ba problème ke ono mo so vraiment na oyebi déjà yonga mo na mi yebi c'est libino génération yebi pasité génération so za besoin mbongo il faut pia mbongo balobi info mo banda so swa na ye génération oyo mo sa za na lilo ba ko loba ko gange lo ato lobi akotombokela yo tiango dana mutu po yo mo pesu do fou kama ki da osa ke demande na mariage yeba ke demande na mariage donc fou kama ne pas minde mi bali bazana na se yo po koma na se génération lilo to bon na biso ba problème o mama loba kité nasina mi lobelini yo ko se battre tu kata kingodi ngodi fo pesa embongo bandeko atabotali na TikTok bromo na makambo na koloba e yali réalité bana babotami na 21e siècle ezakaka te po bazali ba jeune Ezaka kate po mukolo na bango, asali siko 24. Te. Wana pezo konte. Meteo soko tali yo, o leloso na ba 30 kelki. O tali 20 na otango zaki muke, na 20. O tali ba 18 ba kamaradi na yo, o zala mobali to mwasi, Pozala na nzote lokola ya bango, ezali matata. Bozala ki mingi te. Pe oya zala ki bongo, babanda kotala ye, balabala mobimba. Azala mobola, tozala moto mwini, moto ya mbongo. Azala, mwana ya site to mwana ya vile. Kasi na mokola lelo yo. Tango tali bango atuka masekite. Ata mali ya tumba. Ye azali mwana ya 1900. Me akeina barichi mewana. Bajeni mako konzoni. Bashashado. Baza penza. E bele bana oya demila. Bana bazanga kombo metaye ya na kombo. Antuka, otali olobike awawa. Eza epok nepok. Otala mutu elonge kukana na wadon. Olobi, oye aza lokola wadol. Aza kitoko lokola sinti ya wadol. Metango taliye na mututi na sa lokolo. O komprende ke aleki wadol. Aza na biloko tu komple. Po wadol aza anango fwa kota sirije estetik. Bandeko bana 21e siècle ezala ya mibali na ya basi masekite. Okotala mwana mobali otali ye bo oluli ye omoni ye azo pesa elongi Yaba musicien, be sportif, tablette ya chocolat. Asaka na 18 ans. Metang otali ye bien bien. Abimi na piscine olobite. Mwana mobali oyo azali bien taillé, bien créé.
Ce que bandeko baza par hasard te. Baza ebele. Na basere 1900 bata kitoka modeli wana bazala ki moke. Bata normal ebele. Peto landi batoyo ya kitoko moke. Mais la banne 21e siècle, batu kitoko baleke bele. Batu moko bien taillé. Bongo na bango pe ezala mayele. Ba rezonaka rapide lokola TGV. Ba rezonaka malembe te. Ba rezonaka penza rapide. Ba yebi ko rezone. Ba yebi ko sala makambo. Bandeko. Tango na kolobango na chebino na competition te. Na chebino teke bowele la likambo. Na chebino teke bo beta match. Kasi na kolobela. Pote. Ba mama na bango na ba papa. Baza la mayele pona ko conseye bango pona ko edike bango. Pambate, bango bali différent total. Posogi papa, mama, wedike bango, na modèle nabino, ke ba, bozo tia bango na libulu. Soki pe, bo komisa bana nabino, ba kamarade, pona omo nango. Setu ba mama, na ba papa pe. Na bana na bango, en tout cas, bazako bete ba TikTok ensemble, bazako bina mama na mwana, bazako kama ba foto ba papa na bana, bako sala ba sketch, bako sala ba imur, bana ba koma ba kamarad ezabie. Alors, na ki kamaradi wana bo profitete, bolo banabana nanu bo kolite. Foza la nanuwa na sena biso, continue betid. Loko la posilisi betid, obane musala zalawa. Topo okati betid, obano sala zalawa. Poso kofuti na kukuna, na kuliano okotika neloko teka ka 200 euro. Zala awa okotika na nambongwe bele. Bokeba na bakonsei ya bongo. Tika e akende, asala ba depense, atika na 200 euro. Mikoleko ya, akoye ba emoko, ndenge nina kokotika na kana katsa. Kalate akokoma na 1000 euro. Pamba te soki yo lakise model na yo. Kanisa yo moko. Sertu soza na nyongo nanga. Na bengo kaka siko yo. Na ko tala yo. Tala ba fakture kubimiselanga. Ozolo bananga na unte mozo bongso ba fakture yo moko. Ozotala ona futa ki, ona ufuta lobiana. Wano lobina nga zala toko sorola irmo. To ape menia, loko lukute yo tutana. Na umu na beba faktiri. Mwaya musika, madama kangikana na kuizini. Azwako kengira. Tonto robo omela nini ya? Na omele logote. Ah! Oyina kanda to nengi omele logote. Te.
po partout na otambula o Mélanie on dirait na ngala ki invité bongo a o invité te yoka mbongo na moto donc makambo bo contaminé bana binangwana surtout j'espère bo contaminé bango teke soki muta bengi na téléphone allo bakozate movani noana wana una musikolo cha sinia nani wana tocha bo na zate en tout cas bo lakisa bango ya mabe bokolo ba papa robo yo po salon te ngala salon te nga banda na tauna na kopi interdit mwana kosake ngana zate akosa kut na likamunyo soka na makamune moko so akosi problème ezate ana no muke eza pas se défendre mais akosa pona ngai en tout cas esalamate ba famille nanga bazola nanga yao bakamwa bana balobela bango pe batuni robali ezali benga zo telephone alobaki bala musaite azaya kolala pena lali ah la musaite alobaki bala musaite pena la mukakate ata bana baye na lobi na lobaki ni na lali bala musangati bango pe balobi to lobi bongo ok continue koloba bongo ou bien kata telephone ekipakate popongi nange ya respecte bana bana tina kokosa te surtout ponanga j'espère bino pe bosala bango po bana 21e siècle baza bana 1900 te ata kuti na 1900 bino boyebika bino moko yango nga papa robo en tout cas nasukisi awa mpona bana ya 21e siècle ya mipali na ya basi, ya mikuse na ya milai, ya pembe na ya moindo. Bango nyoso bana 21e siècle. Baza penza kitoko na mayele, wane yebani. Bye. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba.
Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan, nyon, soy Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment, je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes, je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes, je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes, donc je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.